Bayi lingomba ADF babomi lisusu bato 18 na butu ya lelo na mboka Kalembo na secteur ya Rwenzori na nzela ya Beni Kasindi na Nord Kivu. Bakonzi balobi motango ya bato ekoki komata na nsima ya bolukiluki bazali kosala. Conseil ya securite ya Nations Unies esengi kosukisa bitumba mpe moyibi ya nkita eye ezali na se ya mabele ya mboka na Grand Lac, mingimingi na ekolo Congo democratique. Motalisi ya ekolo ya Kenya na ONU nde akotisaki mokanda yango. Bikolo biso 15 batiaki manzaka na bango. Na Zimbabwe, parti ya opposition Mouvement mpona changement démocratique epameli attaque ya lobi moleki na ngambo ya mokonzi na bango Nelson Chamisa, kasi azwaki ata likama moko te. Concert ya alanga nzembo Koffi Olomide eye esengelaki kosalema mokolo ya 27 ya sanza mozali koya na Paris ekosalema lisusu te. Balobi makoki ya kosala concert na ntango ya pandémie ya COVID-19 makoki te.